Ingeta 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 la famille bokota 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 dossier sur dossier affaire sur affaire makambo sur makambo la famille kolala kolamuka na ya moto moto kolala kolamuka na ya somo kolala kolamuka na ya pasi pasi pe mawa kolala kolamuka na ya mokili mawa te bandeko na nga Ezosala pasi ya makasi po na comedien na biso na kombo ya Decor Ilungo. Nabandi ebele ya bato toyebi Decor, ebele ya bato basepelaka na ndenge Decor ajouaka. Au-delà ya ko jouer ya Decor Ilongo, bandeko na nga toyebi biso nyonso Decor azalaka problematique te, azalaka problème na mutu te, alingaka pe biswana swana te. Hein, ye alingaka toujours soki amoni bato baoswana akomeka toujours de son cote aya kotia kimia wana mpenza ezalaka mwa ba comportement ya decor elonga bandeko na nga koya kolala kolamuka na ba dossier koya kolala kolamuka na makambo koya kolala kolamuka na ya pasi pe mawa koya kolala kolamuka na ya mokili mawa te ke pasa Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne qui Songi Songi officiel. Bienvenue na balandi nyonso ya kala. Bienvenue na ba oyo nyonso ya sika. Kande tolobaka nde tobetaka masolo. Boyei boyei malamu na chaîne na biso ya Kisongi Songi officiel. Soki eza mbala liboso ya kokota na chaîne na biso ya kisongisongi oyo na biso officiel, tokosenga na bino bosabone massivement. Ntango bozosabonaka bongo, bobosana pe te koklikaka sur ngonga ya notification. Malamu ya ngonga wana ezalaka ke à chaque fois ke kisongisongi officiel akobanda otiaka ba video ya sika, bokozala directement informer. Tobetelaka bino toujours euh, masolo que vous informer sur notre devoir bandeko na nga. Tokolemba te koya ko informer bino soki dossier affaire euh, makambo ezali tokoya na lombangu nyonso mpo na koya ko informer bino na ndenge moko ya kitoko mpe na ndenge moko ya malamu. Bandeko na nga bosalela nga partage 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 mon combat partage partage nde likambo partage partage tosepelaka toujours et encore na partage na bino na ndenge moko ya kitoko mpe na ndenge moko ya malamu. Voilà bandeko na nga ka nde naobeta lisolo ya ndeko na biso comédien na biso na nkombo ya Decor Ilunga. Bandeko na nga toyebi Decor, oui azalaka matata na ba role oyo bapesaka ye, mais à part ba role oyo bapesaka ye oyo azalaka matata matata na makambo oyo mosusu nyonso, en tout cas azalaka moko ya ba comédien oyo azalaka vraiment très cool, akoperaka na bato na ndenge moko ya bien. Bandeko na nga toye kolala toye kolamuka, bandeko na nga makambo eye na nkombo ya comédien na biso na nkombo ya Decor. Personnellement esalaki nga pasi na motema, nalobaki mpenza makambo oyo nakoki kovanda nango nga moko te, ekozala toujours malamu naya nanu to partage na bandeko na biso mosusu, tosolola kaka ndenge tomesana na biso kosolola. Sans plus tarder natiela bino nanu makambo yango ya Decor, makambo oyo azoloba. Bandeko na nga nazozonga nsima après kotiela bino mwa maloba na ye, nazozonga nsima mpona koya kosala analyse kaka ndenge esengeli toya kosala analyse. Tolanda nanu et on se retrouve juste après. Ntango akende akendaka na lilobo nasinyaka contrat te na Bellevue. Decor ntango akei atoli ya Decor wana afuteli mwana na ye mbongo na Angola mpo bakunda ye mpo akota hôpital. Ayebisa bino, ayebisa bino. Bon, bonjour tout le monde. En tout cas, c'est pas de mes habitudes, mais je crois que bolimbisanga ata mokie nasala yango vite fait. Euh, mama oyo aloba kombo na nga osoma kuakala soma kuakala. Mama, nayebi yo te, namonako kaka na réseau, naza mpe na ntina ya oyeba yo te. Bao baotindo bakontinue otinda o bakontinue otinda o obenganga. Otuna nga ba makambo sur mama mwana nga avant kutu mwana akufa. Ofinga oloba n'importe quoi na répondaka yo. Na répondaka yo mama nga moto abundela nga eya Nzambe bata mokili te. Lelo okotela nga mais lobi so naza na guerre na moto olingaka mingi okotela moto wana osede nga. Omoni mam na, na, na répondaki opie nga lelo raison nga bitumba na kobunda te natikela nzambe me yo ti mokili ekufa na obango te na oyoko somo te donc nga namonako eloko donc soki oloba makambo na nga eke na orépondre te ditwa nga na déclare ode ya liboma na déclare o liboma nga ti nalanda o epuis kanga video nasali yo oyo omona su video moko te likoya video oyo ani makwakala nga na déclare o folle na déclare o folle soki owanga na makambo na oyebi so oyo obenga nga mpo nayebi so makambo ofinga eh, mama mwana nga oyo akufa natyeyala batemoin nasolola yango na ye nasolola yango na belle natie bango mibale temoin nga na déclare folle mambo osala na osala nde pa papa alain mpo ye akipane bino te nga nasali yo video oyo epuis video ya suka na déclare folle yo ma mokolo bongoli oluka vi na yo olobaka wana mwana kaka kotala bavi ya bana bato na mbongo masumu bolesa bana na bino so anima kuakala nga na déclare folle namonaka lokola ebembe otelema oya lokola bibon epesi deya forme elukaka moto atusha yango etoboka anima fuataba ntango akende akendaka na lilobo nasinyaka contrat te na Bellevie Decor ntango akei apoli ya Decor wana afuteli mwana na ye mbongo na Angola mpo bakunda ye mpo akota hopitali ayebisa bino ayebisa bino. Bon, bonjour tout le monde. En tout cas, c'est pas de mes habitudes, mais je crois que bolimbisa nga ata mokie nasala yango vite fait. Euh, mama oyo aloba kombo na nga osoma kuakala soma kuakala. Mama, nayebi yo te, namonako kaka na réseau, naza mpe na ntina ya oyeba yo te. Baoyo baotindo bakontinue otinda o bakontinue otinda o obenga nga otuna nga bamakambo sur mama mwana nga avant kutu mwana akufa ofinga oloba n'importe quoi na répondaka yo na répondaka yo mama nga moto abundela nga eya nzambe bata mokili te lelo okotela nga me lobi so naza na guerre na moto olingaka mingi okotela moto wana osede nga omoni mam na, na, na répondaki opie nga lelo raison nga bitumba na kobunda te natikela nzambe me yo ti mokili ekufa na obango te na oyoko somo te donc nga namonako eloko donc soki oloba makambo na nga eke na orépondre te ditwa nga na déclare ode ya liboma na déclare o liboma nga ti nalanda o epuis kanga video nasali yo oyo omona su video moko te likoya video oyo anima kwakala nga na déclare o folle na déclare o folle soki owanga na makambo na oyebi so oyo obenga nga mpo nayebi so makambo ofinga eh, mama mwana nga oyo akufa natyeyala batemoin nasolola yango na ye nasolola yango na belle natie bango mibale témoin nga na déclare folle mambo osala na osala nde pa papa alain mpo ye akipane bino te nga nasali yo video oyo epuis video ya suka na déclare folle yo ma mokolo bongoli oluka vi na yo olobaka wana mwana kaka kotala bavi ya bana bato na mbongo masumu bolesa bana na bino so anima kuakala nga na déclare folle namonaka lokola ebembe otelema oya lokola bibon epesi deya forme elukaka moto atusha yango etoboka. Retour de retour la famille na bandi ebela batu toyuti koyoka message ya comedien na biso na kombo ya Decor Ilonga bandeko na nga ezosala ka pasi pasi ya makasi toyaki komona video oyo video ezo tambola ya kosakana te nafongola nanu mwa parenthèse ya moke kaka na ndenge eza boye ndeko na biso mpe Decor Ilonga babengisaki ye na SB akende kojoue akendaki na ye kojoue mais bien que film wana nanu ebimi te kaka ndenge boyebi. Toya komona pe video oyo eye kobima, tomoni kaka batu ya SB bakomi koloba ke non eza ba, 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 ba famille libota nde bakomi kofinga bakomi kofinga Decor. Pourquoi? Parce que Decor akendeki kojouer na SB, bino famille libota bolingi kofinga bato. En tout cas la famille, ka nde boyebi, chaîne na biso eza Kisongisongi Officiel. Awa Decor azoloba makambo ya famille libota te, azoloba makambo ya ndeko na biso chroniqueuse moko na biso kaka na nkombo ya Ani Mafakala. Nabandi bino nyonso boti koyoka nkombo oyo azomentionner kuna. S'il vous plaît, ka nde boyebi, Belvi Kandi akangaka mutu te ke non, parce que mutu oyo ajwaka na famille libota akoki kokende kojouer bisika mosusu te. Azalaka bongo te. Ye apesaka toujours liberté na mutu nyonso akende kojouer. Pour votre information, tosolola nanu, tozala nanu bato. Combien ya bafilms oyo Decor aparticipaka, azoparticiper te? Soki rôle na ye ezomonana te epai ya Bellevie, babengisi ye na place mosusu, aboya kokende ojouer mpo na nini, hein? En tout cas, bacook aire mosusu bozolekisa eza bien te. Tosombaka to, to mpenza kimia. Ata kutu yango rando balukaka yango boye te. Ata kutu kolinga kofinga baninga, kosabolaka baninga, balingaka yango boye te. Decor aza na problème na chroniqueuse moko. Chroniqueuse wana alobelaka mpe Bellevie te. Donc eza barando na bango moko. Ntango basolola na basérie wana, mama ya mwana ya Decor ayaki mpona kobanda kolobela Decor sur les réseaux sociaux, mais la fille asengaki Decor, hein, ye azwa makambo wana afingela ye mwasi. Decor aboya. Lelo oyo soki la dame akomi koloba mabe mpona Decor Ilonga, eza te ke no mwasi wana aza ya famille libota. Famille libota bafingaka bato te. Bino moko bomonaka awa, ata na bacommentaire, ata soki olobi likambo ya famille libota, okotikala komona bato ya famille libota baya kofinga yo awa te. Famille libota bafingaka na bango te. Toyebi bato oyo bafingaka baza nde babakuku. Ka ndenge nalobi bango awa, bomona bacommentaire awa, bakoya kosabola nga nde kosabola nga. Eza nature na bino, toyebi biso nyonso ke babakuku bafingaka na bango. Botika Decor. Donc Decor, soki lelo oyo babengisi ye bipai kinga nde akende kojouer, aza libre kokende. Bellevue Kanda akangaka motu te ke no kokende kuna te, awa te, boyeboye de, nini. Bellevue Kandi aza motu oyo alakisa Decor Elonga façon ya kojouer te. Baza bato moko, bango nyonso bajoua na groupe Simba. Donc soki Bellevue abengisaka Decor, parce que barôle emonanaka. Bellevue aza na bana na ye oyo ye moko azo encadre. Et d'ailleurs, sur bana oyo ye moko encadraka, apesaka bango liberté ya kokende kojouer partout, bisika nyonso oyo bamoni ke babengisi bango bakende kojouer, bakendaka. Botika kopakolaka Bellevue Kandi buzoba. Ye mpe aza mutu, ekoki kozala makambo nyonso ezala kaka ke non, bapekisa bango, bapekisa bango. Botika Bellevue Kandi, s'il vous plaît. Bofingafinga mwana mwasi wana, donc nyonso bofinga, eloba ata ye moko: bofingi nga makolo, bofingi nga nini, elongi mabe, bofingi nga nayebaka kolata te. Mais eloko oyo bokoki kofinga Bellevue te eza mayele. Mwasi wana aza na mayele wana, kutu bokocomparer ye na comédienne moko te. Biso nyonso toyebi bacomédienne nyonso baoyo bakomaka bafilms. Eza na comédienne moko te oyo akoki kocomparer na Bellevue Kandi na kokoma. Wana azalaka na écriture ya misuni, wana aza mama na bango wana. Matakita oyo nyonso etikali, bokoki kofinga na bino ndenge bolingi, mais na côté ya mayele bokoki kofinga Bellevue Kandi te. Wana mpenza biso nyonso toboyi yango. Mwasi wana ayebi kokoma, ayebi kosala makambo, ayebi mpenza na ndenge moko ya somo. Voilà, bandeko na ngai, yango kaka message nalingaki mpenza na partage na bino na système moko ya goût, na système moko ya bien. S'il vous plaît, mpona bandeko na biso mosusu oyo nanu batiela biso baj'aime te, c'est le moment botiela biso baj'aime, bosalela biso bapartage, salela biso bacommentaire, ekozala malamu et encore malamu mingi. Permettez-moi surtout de vous dire bye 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 et à la prochaine. Ciao.